Évidemment, yango na trouvaki ezalaki idée ya mabe te. Oh, Serge mwana mayele. Alors, nayaki kondima, nayaki kondima tokende. Mm -hmm. À ma grande surprise, tokomi place yango boye. Eh, mama. Nous eza soki maître spirituel. Déjà so omoni père spirituel ou bien maître spirituel. Biloko yango yango wana ba père spirituel, ba maître spirituel. Te, neti ngai kote nasambela na na père spirituel, mais aza ya normal. Sikoyo aza maître spirituel. Donc lelo soki oza likolo ya père spirituel na yo. Koma nga boye. Komisa ngai omoni ndenge oza boye, oza na ba freinage, oza na ba blocage. Epa nani? Vie na yo déjà nde na otalo boye ezolakisa ngai ke oza na sort moko boye, oza na mauvais sort moko boye. Epai ya nani babwakelo mauvais sort na ndenge nini? Nga moko mama no ngai ye. Nabwakeli yo te, nani akobwakelo mpo esimba? Nde yango ezotrouble ngai parce que abi azomona mpena nazovivre na libabe, naza na libabe, natambola na libabe. Etrouble nga makasi, etrouble nga. Mais soki totali bien makote libabe eza mwasi no fita. Omoni mwana mwasi te, mwana mwasi na yaka na mission moko boye, yo moko ozomona kote bolingo aveugle, eh, aveugle yo. Mwana mwasi wana aza bien te papa. Soki nga mama no nalobi ozomona ka mama mabe. Tala mwasi na wana mosusu na ye moto aza bien. Ye moto aza kutu nde naza boye mama na tellement que nazwa précision te ya motu nde aza libabe. Mais lo edérange nga mingi eza ke abe omoni nde oza boye, il y a pas de bénéfice sans sacrifice. Il faut ka se sacrifier. Hein? Il faut na se sacrifier, na se sacrifier na nini? Sacrifice yango ya nini? Ya kosambela mingi. Abe no faut ka sacrifice, sacrifice faut nasala, il faut topesa mwana. Ah, ah, ah. Nini yango wana? Église yango basambelaka baloba bapesa sacrifice ya mwana. Wana eza église te. Ah! Vraiment na natali place na uti, natali place na komi lelo, natali place nazokende. Secret eza molili na molili. Mais nakokaki yango te. J'ai j'ai quand même essayé de parler ça epai ya Fita. Aza mosali na Nzambe te. Fita mpe azalaki catégorique, abi wana jamais. Papa. Na mama mwana jamais jamais. Zala pauvre na bana na yo. Soki moto aza mobola azangi bana, pasi no kozala tiliwa. Malamu ozala pauvre oza na bana no, oyebi te bana no bakozala banani. Nakolingaka likambo na ata mokolo moko te. Komeka te mwana ngai. Nga pe pauvreté yango nazomona olalaka na balabala te, oyebi kofutela mwa bikoki na yo, oyebi savoir vivre. Pauvreté yango oyo ya makasi okende te papa. Na ngai oyoka so likambo wana te. Libabo mwasi ayela yo, ekomi koyela oyo bapesa na mwana oyo aboti. Papa, okolongola mwasi wana te. Nini yango eza nini oyo elise esilaka te. Ah! Nazoyeba te mpo nini. Mama Lemsu lelo nde tomona kaka mwana mwasi wana aza libabe mpo eloko eza pe te na kati na biso. Ah, mwana ngai, ngai naza mokolo so naloba na likambo. Biso totalaka bo toyebi, oyo oyo te, toyebaka. Mwana wana aza mwasi oyo wana ya susu ya kala wana, ye wana en tout cas mwasi nalingi nde ye wana mpo ye aza clair. Mais oyo mbututu na mbututu. Sikoyo nazoba te neti na dossier oyo. Serge, na konie kaka omonaka Serge obe ndenge nini? Or que Serge ya kota na place ba, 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 ba maître spirituel. Mais kokoma déjà kuna se azala déjà na kati. Po ye mutu amema nga. Ye mutu amemi nga. Alors na mokili ko envier mutu te. Ata omoni azo denda ndenge ni ko envier yo ti ozala yo. Papa, nalingi te naza na besoin ba koko. Ata ozala wana nalingi mama na bango te te aboteli nga 30 kuna. Tokonie mama. Hein? Papa eza nini? Nga mama na nga mama na natekaka nini? Mikate te. Ana mikate natekaka. Nayebi komisombela elamba te. Yo mpe kaka na mosala moke moke wana papa ko forcer vie te. Forcer vie te. Ya ba misusu ezokende mbangu mbangu yanga mpo aniso eza moke moke. Eh, eza na temps na yo Nzambe ayebi akopesa yo ta vie na yo. Tango yanga atiaki yango mosika kote. Mais eza bongo te bino okozwa mokolo moko te. Pourquoi ani atiaki nga kote atiaki bato ebandeli te na temps. Nga ka temps na Olingo corriger Nzambe? Non, nazo déclarer kaka ba droit. Ye nde tata ti. Ye nde tata, lokola ozo déclarer ba droit pa Nzambe, ye tata. Banga. Banga soki maître spirituel wana soki nani na ye. Ya lobi bien, pas, y a pas de sacrifice, nini, y a pas de bénéfice, bénéfice sans sacrifice. Eh. Lokola kobanda na mwana kosuka na ye. Nga na kei. Na kei. Nasengi mwana. Mais natiaki mbongo na ndako. Oza mwa banyongo mapa wana boye. Oyo akozwaka se na ndako. Tozonga kuna. Eh, ya kozwa na ndako. Yo keka nga nzela wana. Bamona nga suna sina bimaki. Zela, zela na zela.